Bon week-end bisika nyonso bozwami na mabota na bino mpo na kolanda KNB News oyo eproposaka bino émission Kindoki Politique. Lelo toza bongo samedi 26 juin 2021, toye lisusu na cadre émission oyo ezalaka wana mpona koexpliquer bino nini ezali koleka na ville province ya Kinshasa, na RDC, mpe makambo nyonso ya politique. Tobengelaka bino baexpert baye oyo basalaka actualité mpe bascientifique mpona koyeba nini ezoleka, le pourquoi de choses, nini esalemaki, pourquoi esalemaki, nini efo esalema, nini esalemi nanu te pour que mboka na biso ekende liboso. Alors, comme d'habitude, nayebisaka bino toujours ke nazalaka nga moko te na plateau, nazalaka toujours accompagné na moko ya ndeko, moko ya expert, moko ya scientifique mpona koexpliquer, komanyola malamu malamu mpe kofaire comprendre basujet d'actualité oyo ezali kofaire koparaître chaque jour a na mboka na biso. Lelo nayembeli bino na cadre ya émission Kindoki Politique, tozali bongo na monsieur Morgan Tayai, azali moko ya bamembre ya Ligue de Jeunes ya Parti Lumumbiste Unifié. Na ye elongo tokosolola mo mingi na masolo etali ba parti politique na ye mpe basujet d'actualité oyo ezali kodominer mboka na biso 2 jours oyo. Donc tokozwa au moins quelques sujets d'actualité. Yango napesi bino boyei bolamu mpe bozala toujours branché, scotché. Émission oyo ekoapprendre bino ebele oyo boyebi te na oyo boyebi. En tout cas, na baquestion na bino, na bapréoccupation na bino, bokomelaka biso toujours na numéro oyo ezali affiché na bas ya écran na yo. Napesi yo susu mbote, mbote mingi bisika nyonso bozwami. Alors, yambo ya kobanda émission, tika topesa mbote na monsieur Morgan oyo azali na biso na plateau. Mbote mama Naomi, très ravi de te voir encore. Donc nasepeli oyo eza déjà ndako, nayaka déjà de temps en temps. Boni santé? Ouais, à part makambo ya Covid, eza réalité yango déjà na lancé mbela na bandeko nyonso ya RDC bayeba ke maladie wana ezali. En tout cas, il faut se protéger et surtout baoyo baza na mwa possibilité, makoki ya kokende kozwa vaccin, bakende kozwa vaccin, surtout bato ya troisième âge. Maladie vraiment ezali, donc il faut tout se protéger et puis respectons les gestes barrières oyo l'État apesi mitindo. Justement, très bien. Mikolo oyo bakinois na banzi bazomona comment est-ce que de gauche à droite bato bazokufa. Eza jeu te, eza mpe blague te, eza mpe film te baimprovise to mpe baye koexpliquer ka eloko moko ezalaka te. Coronavirus, Covid-19, troisième vague, eza réel mpe ezoboma, ezopesa mpasi, kasi suka nango mingimingi mpe ezoboma, surtout bapersone ya troisième âge. Ndenge ndeko auti koloba, soki moyen ezali, kende kozwa vaccin na yo, ekosala bien mpe respecter bamesure barrière oyo batie. En tout cas, soki orespecter te, mokonzi te nde okufa na esika na yo, yo moko nde okufa. Donc soki bapesi mesure, mitosela mpo esunga yo mpe. Alors, avant tokɔta na émission na biso ya mokolo na lelo, ba quelques sujets d'actualité ezali. Toyebisaki bino ke chef de l'État akutanaki lobi na président rwandais Paul Kagame, na wapi basololaki masolo soro etali bacommercialisation entre les deux pays, baéchange commercial na ngai naloba. Alors, hier ezalaki parti oyo esalemaki na ngambu ya Rwanda. Lelo samedi 26 juin eza parti ekosalema na ngambu ya RDC, na Goma précisément, wapi président Paul Kagame akokatisa, président ya Rwanda Paul Kagame akokatisa mpona koya kosola, kocontinuer masolo na bango. Hier ezalaki tête à tête, ezalaki pas ouvert na bamédia mpe déclaration esalamaki te. Mais kasi lelo, selon communiqué oyo epesamaki na présidence de la République, nsima ya masolo na bango bakosala conférence de presse mpona koloba nini elobami entre les deux états oyo ezali voisins et puis frères depuis toujours. Alors, na compte ya état de siège, makambo ezosalema déjà na ngambo ya Ituri. Légion ya ba militaire oyo bazwaki formation na bango kitoko na ngambo ya Kisangani, na camp Lukusa, bakitaki na front mpona kobundisa monguna. Ba premier lot ekitaki hier, première délégation ekitaki hier vendredi, deuxième délégation ezozelama déjà au cours ya semaine nyonso mpona kozongisa kimia na est ya République démocratique du Congo. Et bonne nouvelle mpona bakinois nyonso mpe na bacongolais nyonso en général. Ministère ya économie esalaki quelques descentes na Nairobi, wapi ba na Namibie plutôt, wapi akendaki kokutana na ba na na, na ba producteur na ba batindelaka biso ba poisson chinchard oyo tobengaka mingi mpiodi, thomson oyo tolingaka kolia mingi. En tout cas, ndenge basololi makambo eke kitoko, ba prix ya biloko nyonso wana ya première nécessité ezokita. Donc mpiodi, soso, ngulu, cuisse de poulet oyo toliaka tout le jour, donc nyonso wana ezokita pour que to permettre, ba permettre quand même na bana mboka ba respirer. Tolelaki mpe mingi. En tout cas, ezalaki moko ya ba point ezalaki traité hier lors ya conseil de ministre hebdomadaire oyo esalemaki par vidéoconférence. Ezalaki présidé na mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde, chef ya gouvernement mpe premier ministre congolais. Alors, tokoti na émission na biso Kindoki Politique ya lelo. Nayebisaki bino toza na monsieur Morgan Tayai, azali membre ya ligue de jeunes ya parti Lumumbiste Unifié, PALU na mokuse. Mwana mboka Morgan, boni masango ya parti politique na yo? Oui, mama Naomi, bon, en fait, mpona koloba kaka te, naza membre ya militant PALU, naza d'abord politologue, donc casquette wana esalaka nga bien parce que yo yebi, après kotanga, esengeli biso nde toza ba médecin ya société. Donc yango omonaka mwa mbilinga mbilinga, motu moko boye batie ye ministre, gouverneur, conseiller politique na ye awuti IEC, awuti. Donc politologue aza wana justement pour donner des solutions na ba cas ya extrémité ya politique et surtout ya vie sociale nyonso na bamboka. Preuve ane ke na ba pays mosusu oyo eza développé, omona si y a des grands problèmes sociaux, on fait appel na ba politologue, bayo batangela yango, ok. justement pour donner des solutions na ba problème oyo nyonso oyo ba trouve na société. Mpona répondre na question na yo, PALU eza en forme. PALU eza na deuxième congrès nango. Je crois, biso na PALU ezalaka il faut zwa mandat mpo oyo aloba na nkombo ya parti étant membre, parce que na moment oyo toza, eza moment moko très crucial, parce que tozopréparer mpenza congrès na mois d'août. Le permanent Mayo baza très déterminé, parce que normalement depuis 64 congrès liboso esalama et que lelo tozosala sous deuxième congrès ya renaissance. Donc na mois d'août, biso nyonso ba militant tozokotize mbongo, parce que biso ezalaka te tozosenga par-ci par-là chef de l'état tiela biso bien. Non, bonne foi ya motu ayebi ke non, PALU, Naomi, oyebi, bapalu, ba UDPS eza ba patrimoine. Donc il faudra pas koluka kosalaka ndeti étude moko boye olimwisa PALU, olimwisa UDPS, yango nde ekolimwisa yo. Preuve ane ke tomoni ya même na ba gouvernement, PALU oyo eza PALU esengelaki ezwa des postes, mais bato oyo mosusu bazalaki na ba idée mabe oyo bakokaki korespecte ba instruction chef de l'état te. PALU, PALU eza esprit elie bango mwa mingi na présidence wana, baza susu te. C'est parce que ils ont négocié na ndenge na bango, bapesi bato mosusu banégocie na ndenge na bango, bazwi PALU. Oh non te, bon, Muyaya abimi et puis de l'autre côté babimisi motu mosusu. Donc mais biso tozocontinue PALU na symbole ya unité. Même soki eza ya kokabwana? Bon, PALU eza ya kokabwana te. Bato nde oyo bamonaki ke bamibendana, babendanaki. Bango mpe baza bapalu. Bon, justice ekosala mosala nango na ba moment oyo ekoya, parce que biso tokoki bango te bolongola nkombo wana et puis toza na makoki wana te. Bango bamoni ke bon, bake mpe basali PALU, mais PALU eza PALU, eza na de bonhomme. Et d'ailleurs ozoyoka su bango te batiaki bamakelele. Bango bazalaki na FCC, biso totiki bango na FCC, toye na Union Sacrée, bango balandi biso su na Union Sacrée. Donc ozomona ke baza bato moko. Constance eza epa na bango te. Si il faut en parler, qu'est-ce qui vous divise? Ni eza kokabola bino? Non, eza kaka orgueil et puis kolinga kozala kozala leader. Nakobenga yango, on dirait bondoki moko boye, hein? Donc bondoki bwa politique. Te, ya bango mpenza eza na ndenge mabe, bondoki wana. Donc on dirait kaka ke non, ye nde, hein, bango nde. Non, non, batexte ezalaki, bamakambo ezalaki. Alors c'est seulement le nom de Mayobo oyo bango balingaki te, mais parti eza parti. Mayobo alongwaka, alongwaka mpe basuspendaka ye, avandaka, asala baproblème te, et puis ayo kozonga, batexte kaka. Mais ntango tokufeli secrétaire général Antoine Kizenga, tokufeli oyo alandaki ye Lugi, esengelaki kaka ke elandanama ndenge ezolandama wana. Oyo alandaki Lugi, c'était Mayobo, pour que amema parti na congrès. Bango balobi bon, balongwe, basali oyo ya bango. N'est-ce pas, fallait okende na vote mpona oyeba nani? Kasi congrès te. Bango, mpona bango, esengelaki basala susu réunion na bango ya bureau politique pour que bavote les doyens d'âge akamba équipe oyo etikalaki. Ezalaka te, préséance ezali na kati ya makambo nyonso. Nde nini oyo ba bon, titulaire akufi, nani alandi titulaire? Vice aza te, oyo mpe alandi vice wana. Préséance eza bongo. Bon, mingimingi tokolobelaka bato wana mingi te, mais je sais que baozonga na bango. Parce na bino, na ngambo na bino, tout va bien? En tout cas, chez nous, tout va bien. Tozo d'ailleurs, so nasisi émission directement, na ozala na mpo Matete wana na siège pour que nakende otya mpe yanga contribution, parce que biso tozocotiser en tout cas chaque samedi et puis dimanche na ba cellule province Palu. Tozokende kozwaka ba banini na biso kuna, quittance, ofuti, opesi. En tout cas, faut bapesa papier, otyango na carte na yo, parce que toyebi ke moto tel acontribuaki, moto tel acontribuaki na congrès. Donc biso, normalement, bato wana Kabila efo alandela bango, baescroquaki ye mbongo na congrès. Kabila apesi bango mbongo, basali congrès na bango ya butu butu, et après babaluki Kabila, baye na Union sacrée. Mais une question me vient en tête. Apparemment, politique ya Congo ekoma okoma lokola Wenge. UDPS, le fait Etienne Tshisekedi akufi, UDPS epanzani, ekomi UDPS gauche, UDPS droite. Lelo oyo Palu, patriarche Antoine Kizenga atika biso, Palu yango wana mpe epanzani. Toke na ngambu kutu ya Lamuka. Lamuka kutu, bato nyonso baza ya bomoi, me baleader bapanzi Lamuka. Donc ekomi de gauche, de droite. Qu'est-ce qui se passe au fait na bapolitique congolaise? C'est l'intérêt du peuple ou bien les intérêts ya babumu na bango na bapouvoir? Bon, na UDPS, vraiment, ezalaki système ya kala. Ezalaki na mutu na bango, il faudra kopanzaka baparti oyo eza un peu organisé pour que bazwaka baidée et puis kokomisa bango très faible. Soki ozwi UDPS, ezalaki Tshibala nde basombi ye, bapesi ye mpe moyen, akomi premier ministre, acréé ya ye UDPS. Mais eza UDPS kaka ya mikanda. Yo omonaka yango UDPS ya bato? UDPS eza kaka moko, biso nyonso oyo toyebi eza awa. Et puis UDPS Kibasa. En tout cas, les deux UDPS wana nde toyebi. En tout cas, oyo mosusu wana ndeti ya Valentin Mobangi mpe atya oyo ya ye UDPS. Ya ndako te. Soki atie candidature awa, ata na commune ya Lemba, oyo aza soki mwana Lemba, nandimi te ke akobima bourgmestre. Tolobela makambo etali nation. Oyo ya Palu, pardon, nabakisa oyo ya Palu. Oyo ya Palu mpe bakendaki na même système, parce que déjà bamonaki vision ya Logi bien avant. Azalaki déjà na batendance moko ya korapprocher président de la République actuelle, et que emekaki soki kozala continuer epa Mayobo. Et puis bango bamemi basango epa Kabila pour dire que non, te, biso nde toza très fidèle, biso, biso, biso. Bazwi mbongo, bapesi bango Néhémie, basali congrès. Mais dommage, baescroquer président de la République ya kala, ancien sénateur, mbongo na ye oyo apesaki bango. Bachange na bango bacasquette, bakomi na Union sacrée. Donc eza kaka ke non, bato baza instable. Des intérêts. Ya kolukaka baposte na bango. Baintérêt. Et d'ailleurs, l'actuel ministre oyo abimi na compte ya Ya bon, en fait, ye ezalaki na compte ya Palu wana te, hein? Didier Manzenga, Didier Manzenga a fait des démarches personnelles ya ye moko ya obima ministre, soutenu par quelques bato ya présidence. Mais na liste oyo ya bango kuna, le premier nom, c'était Makesh oyo azala ministre, mais kuna elekaki te. Donc ozomona ke baza kaka bato ya baintérêt. Donc jusque là, donc soki bango mibale, moto azwi poste aza te, okoyoka kuna ese ekufi. Aujourd'hui, qui peut parler au nom du Palu? Non, il faut totala batexte ya mboka te. Hein? Le ministère de l'Intérieur reconnaît officiellement Palu oyo ezali ya kodirige par Godefroid Mayobo. C'est lui qui parle au nom du Palu ti lelo. Avant même sortir gouvernement, le président a reçu le permanent Mayobo plus de trois fois na compte ya Palu. Sauf que il y a eu bamembre ya cabinet mosusu au-dessus ya bainstruction président de la République, basali oyo bakoka kosala. Mais sinon, de l'autre côté, bango bazwa ata ministère moko te, parce que bango bazalaki na bacommission de crise ya FCC, banomaki bango kuna. Mais mosusu aparti ya Beni adéclaré o te, biso lelo tokoti union sacrée wana, consultation ezosila lobi. Nde aprofite porte. Na Lubumbashi kuna, moto mosusu adéclaré: non, toza mpe na union sacrée. Mais biso si tokotaki kala. 2023 yango oyo, bozobongama ndenge nini mpona koaffronter baélection? Oui, en tout cas, biso nano eza nano congrès oyo tosala na uta. So tozwi secrétaire général, c'est à ce moment là réorganisation parti esalami, bureau politique evandi, gouvernement na biso en miniature esalami. C'est à ce moment là projection maintenant 2023 pour toyeba kozala. Donc boyebi te nani bokosoutenir na 2023 jusque là? Congrès, biso tokotya makanisi na congrès te. Congrès yango moko edécidaka selon batexte na biso. Donc moto akobima na congrès nde ye wana na équipe nyonso ya bureau politique ekosalama wana, vision ekozala décidé et puis bamoko nakoleka kaka mpona alobisa oyo. Voilà, ezalaki basango ya Parti Lumumbiste Unifié, parti cher ya patriarche Antoine Kizenga oyo atika biso, paix à son âme. En tout cas, Palu ezocontinue ndenge toyoki basango yango awa. Tobima na masolo ya Palu, tokota na masolo intérêt général oyo ezali ya peuple congolais. Bonne nouvelle epesami hier na conseil de ministre, nsima ya quelques nsima ya quelques démarches oyo ministre ya économie asalaki, kokita na Namibie, kotala ndenge nini makambo ezoleka na kuna. Finalement baadopte ke baprix ya badenrée ya première nécessité ekita. Réaction na yo? Oui, mama Naomi, soki oza susu na baimage ya kala, nalobango awa ntango avant gouvernement ekota que le président de la République devrait se focaliser na import export. Oui, agriculture, priorité des priorités, tout ça, mais agriculture eza basaison et puis ils aura temps. Donc vraiment, c'est une planification. Eza kaka te mbamo toloni pondu, tobuki na bakwanga mpe mba moko. Non, c'est vraiment planification et puis toyebi ke na période boye toza na boye, na période boye. Mais déjà, comme esi tomesana kolia mabe, biloko yango ata ya mabe wana, il faut ezala nanu na mesa na biso, ndeti Thomson, bacuisse ba, en tout cas biloko wana nanu il faut tozala nango na sani. Et yango moni, en tout cas, je remercie le ministre de l'Économie et aza ye moko te, baza na Jean Lucien Bussa. Donc vraiment, coup de chapeau na bango, parce que yango nde ekosauve nakoloba ba 100 jours, ba 200 jours na bango. Réellement, soki vraiment ekiti, parce que décision eza décision, mais réalité mpe eza mosusu. Ekozala mpe ekiti, balobi, mais na marché ezokita. Baprécise ke bakokitisa bato mpona kolandela yango. Effectivement, bon. Suivi ekosalema. Toyebi décision ezalaka mosusu mo mpe lobi échange. Donc soki vraiment ekiti, ekosauve les 100 jours na bango na ndenge oyo peuple azozelela, parce que en tout cas, likambo ya kolia, vraiment, sincèrement, il faut batia sete na kati. Soki ekiti, coup de chapeau. Et surtout eke na ba aspect positif ya le gouvernement Sama Lukonde. Exactement. Alors, tokoki kolobela lelo oyo que état de siège, déjà bilan nango ekomi positif, parce que chef de l'État ye moko as'installe na Goma, ndenge alakaki que akos'installe na Est ya République, mpe azocontinue kobetela yango. C'était 2 mois après état de siège, ndenge balansaki yango. Bilan nango, selon yo, eza ndenge nini? Bon, c'est pratiquement vraiment difficile ya kosala bilan na temps oyo, parce que temps ezalaki mokuse. En fait, temps eza na mokuse mpona na kodécider ya koloba ke basali bien, basali mabe. Mais installation ya chef de l'État kuna, d'abord ekende na cadre ya promesse ya campagne électorale, et je le félicite malgré tout na retard, mais quand même accueilli, hein, parce que bando ba président okende te, président azobanga, tout ça. Et nakoloba te ke bien nango, bien mabe. Donc esali ke batango oyo bango baozela akendakenda te, mais eyozwa likama moko ya volcan kuna, likama moko mpe naturel, parce que mutu amekaki kobongisa ke koya ezalaki te. Et chef de l'État kolaka ya campagne électorale na compassion ya bato oyo bazwaki likama ya volcan, et aussi suivi des mesures oyo bango gouvernement batiaki. Mais au moins nazoyoka bato mosusu bazoloba na baradio mosusu ke distribution ya bamai, ya bamapa ekomi mwa mpasi de l'autre côté. En tout cas, gouvernement, il faut atala, parce que président aza kuna. Mpo nalandi na baradio mosusu na ntongo ke badistribution ekomi mpasi, tout ça, bamai, bato bazonyokwama. Donc le président de la République, coup de chapeau, surtout mesure oyo bazwaki, alandela bamesure oyo azwaki, alandela. Mais quand même, tokoloba kaka te ke félicitation, mpasi ake evanda kuna. Tomoni na baaction, barebele ebele bakimi, misu bapusani, bavillage ebele ezwami. Donc coup de chapeau na bamilitaire mpe ya sika bakei kuna, ye moko azolandela yango mpenza. Pour effectif, parce que effectif aussi fait peur na adversaire. Donc naotolanda lieutenant porte parole oyo ya bango kuna na ntongo mpe, en tout cas alobi baza vraiment déterminé, bapusi bango mpenza juste tina bafrontière, mais etikaki kaka baproche moko isolé pour que réellement mpenza bakoma au contrôle ya bamakambo nyonso. Donc coup de chapeau na FARDC, vraiment, mosala esalama, parce que soki esalami te, mandat chef de l'État ekozala en tout cas zéro. Wana maloba na ye moko ke akokaki kosepela na mandat na ye te tant que tant que sécurité eza na sécurité eza mopanzi wana kuna. Donc eza biso te, eza ye moko. Donc il doit vraiment Ye moko azomipesa makasi na kati ya yango. Mais jusque là, qu'est-ce qui est fait? Qu'est-ce qui n'est pas encore fait? Qu'est-ce qui doit être fait pour que état de siège ezala effectivement bon? Non, mais oyebi, na ma masolo ya sécurité, mwa basecret d'état eza mwa mingi, hein? Hein, oyokaki bato bakondanaki ye mwa mingi, pourquoi akoki kopesa effectif ya nombre ya bamilitaire na sur terrain, tout ça. Donc vous voyez, donc biso na mwa baanalyse na banini, tozosuka kaka na ba oyo ezomonana, ok. Mais vraiment dedans, c'est haute politique, na niveau ya armée et puis na niveau ya sécurité. Donc c'est vraiment des choses oyo mosusu na betando bango bakobimisa te, mosusu mpe biso, pour aller chercher des informations de l'autre côté, mosusu baotunu na cadre nini, oza nani. Donc Okoki bape basuspecte yo, donc. Justement, tozolikia ke en tout cas bientôt guerre na Est ya République démocratique du Congo, ndenge moko ye moko chef de l'État abetelaki yango sete, ekozala vraiment éradiqué totalement, ndenge azali vraiment déterminé. Tozocontinue na émission na biso Kindoki Politique ya mokolo na lelo. Totikali na quelques dossiers, malgré ke ngonga ezokende mwa mbango. Quelques dossiers: dossier ya bajeep ya badéputé epesi polémique. En tout cas, tozolobela yango à tout moment, epesi polémique. Dossier jeep ya badéputé, 500 jeep pour les députés, alors que na balégislature passée déjà, bajeep, badéputé bazwaka bajeep na bango depuis 2006, 2011, et lelo oyo badéputé bazwaka toujours bajeep na bango. Pourquoi seulement aujourd'hui nde epesa polémique na niveau wana? Qu'est-ce qui est caché derrière communication wana ya kobimisa polémique sur derrière bajeep ya badéputé? Madame, merci pour la question wana. Fonction ya député eza fonction honorable. Député, émanation directe ya peuple, esengeli azala bacondition, esengeli atiama à l'aise. L'état wana, mibeko moto ezoloba pour que asala mosala ne malamu. Tomoni yango na ba législature passée, ba extra epesama, toye na ba Nissan Patrol, toye na ba TX. Non, eza eloko moko oyo ezalaka mouvement wana, eza quoi, esalamaka d'habitude. D'habitude, ouais. Hein? Mais chose grave oyo esalami, c'est na aspect na yango ya communication, hein? Omoni le vieux Mboso, donc a failli, akokaki koyeba bango même pas na hémicycle. Donc eza babiloko eleka na bacommission, batiaka bacommission moko justement pour statuer, koyeba bango bato bakendaka konégocier bajeep yango etekama combien, tozwa yango combien, crédit ekokatama ndenge nini. Parce que kala ezalaki indemnité de sortie ya député plus 1, donc 6 mois plus 1 ekolongwa déjà pour que ekende kosala base et pas fournisseur. Et puis bakomi kokata na salaire ya député par mois. Bacalcul wana esalama na kati ya commission wana, mais ezalaka te kelo moko bapublie, bovandi na plénière boye, président azwi parole et puis on dirait bapesa bango na mawa. Et puis alobi eloko moko oyo esalinga mpasi ke président aza motema monene. So ezalaki kaka kopesama yango, apesa kaka na bato oyo basalaki bon combat, donc bato bayaki na Union sacrée. Là, vous parlez de l'audio efuitaki na baréseaux sociaux. Mais yango kaka oyo tozoka. Comment savoir si c'est vrai ou faux, si c'est Mboso ou c'est pas Mboso? Mais bango bongo na chambre déjà, bato bazopalangana, tozolanda badéputé baosala baintervention: ngai nalingi na mamba jeep wana te, ngai nalingi na ngai. Ebongo ese ngai nazalaka kuna? Bon, depuis kala bazwaka kaka, lelo comment est ce que bakoma? Oui, mais manière, parce que Mboso alobi ke eza don ya chef de l'État. Le chef de l'État a insisté pour que bapesa bango bajeep. Et puis alobi le chef de l'État aza motema monene, apesi na 500 députés, ye 250, 250 mosusu ekoya. Et puis soki azalaki motema mabe, yango apesa yango kaka na bato oyo babundi, donc selon le bon sens, le bon côté, donc Union sacrée. Non, ezali eloko moko oyo epesamaka député, bakovote ye. Oyebi na ba 2006, bato mosusu babima bamaître école primaire na mboka, aza ta na velo te, mais ntango aye awa, esangaki badote bango bamoyen oyo bako se déplacer directement. Babengi ye le plus tôt, akomi. Donc c'est justement mpona kopesa mwa confort na fonction, mais eza grâce moko te boye bapesi mutu. Et d'ailleurs, omona soki badéputé bakei, bakenda na bajeep wana parce que ezalaki ya bango. Et puis bakataki wana salaire na bango. Exactement. Mais kolobaki chef de l'État apesi Yango wana omoni ecréer bato bakomoloba, balakisa bango rubrique nini ya dépense publique oyo ezalaki réservé ya 500 jeep. Donc omoni ke papa Mboso ye moko assez compliqué vraiment. Kasi selon communiqué epesamaki na bureau ya Assemblée nationale, batalisi ke ezali prêt, ezali don te. Lelo oyo epesi mo mbutu mbutu, badéputé ebele bakomoleka na baetando ikie kolobaki nga na kozwa te, oyo mosusu alobi nga na kozwa te. Hier déjà, badéputé ya ECiDé balobaki bakozwa te, ya badéputé ya FCC mpo bayebisi bango mpe bazwa te. Kasi toyebi l'homme politique congolais. Lelo oyo, soki eza na conseil okopesa badéputé consciemment devant là, en fait consciemment devant responsabilité na bango, bazwa bajeep to bazwa te? Non, soki ezali eloko moko ke ekozala na charge na bango, hein? Soki eza décidé na niveau ya principe ke ezala na charge na bango, en tout cas faut bazwa mpasi, eza ya bango. Mais baobanga mpe mpasi mpona bapopulation, baoloba bino bozozwa kuna, biso tozozwa eloko te. Non, mais nanu badote bango bamituka te. Eza badéputé mosusu bazoluwaka bakeshe te. Eza badéputé mosusu, bon, c'est vrai que déjà babeti mwa ba 2 ans, 3 ans, aza mwa makoki ya kosomba ye, mais il y a des députés qui souffrent, oh, surtout bauti baintérieur. Oyo azoya na moto, baosala baaccident. Oui. Il paraît. Non, misusu bazali kaka mpo toyebi bango, misusu te, bango mpena bauta kuna. Bazali, mais moto abongo, non, il faut kodote, mais au moins façon nde oyo ekendeleli, hein? Donc le vieux Mboso a failli, mais nga nayebi dans le temps, un ami, papa bango azalaki député, il y avait des choix, hein? Mais bayebisi bino bozwa Nissan, mais il y a encore deuxième choix, il y a deux voitures. Ezalaki na badéputé mosusu bazwaki deux voitures, surtout baoyo ya ville. Amoni Nissan esala nango eloko te. Eza basénateur bazwaki badon de collecte akokata, baoyo bazalaka na baintérieur nde bapréféraki yango parce que baza na babilanga, baza na banini. Mais soki olingi ozwa yango te, il y avait deux voitures bando opesa, je crois ezalaki semi jeep moko lokwa baChery Tiggo, et puis bapesi voiture mosusu. Donc c'était des choix mpona olakisa ke eza ya yo. Eza normal. Donc pour vous, ça devrait pas faire débat, eza droit na bango. Non, mais sauf que bato batelemeli parce que le vieux a mal communiqué. Pourquoi koloba bango mpe kaka non, chef d'État aza motema monene? Non, non, non. Tokomi presque na suka ya émission Kindoki Politique ya lelo. Mwana mboka Morgan, lelo tozolobela likambo etali bongo Sénat. Population elobi ke Sénat eza contre vision ya chef de l'État mpo eboyaki kolivrer sénateur Matata Ponyo, ancien premier ministre, mpona akende kofaire face na justice. Yo omonaki yango lolenge kani? Oyebi, mama, na ozonga nano na likambo ya IGF. IGF, bato balamuki, bamoni yango, ndire bacréé yango mikolo. Hein? IGF, je crois c'est depuis ba 2006 créama, et puis eza un service rattaché à la présidence. Et pourquoi la présidence? Parce que bamonaki suprématie eza présidence et que soki bango bakiti na terrain mpona koinspecter, pour que bayeba kotalaka, kosécurisaka badépense, mbongo ya mboka par rapport à baentreprise baoyo nyonso bazogérer na niveau ya présidence, bato wana bakobanga. Mais IGF, lelo bato balamuki, bakomomona yango, non, IGF azosala barapport mpona nini? Non, non, effectivement, comme OPJ, OPJ nyonso lelo, soki ozala na problème na baparquet na banini nini na yo, il faut otala yango te, hein? Et puis mpe bakoki, donc il faut bapublier yango, batala, motu nyonso aza na droit. Nono, ah, mama Naomi agéraki, ayibaki, asalaki boye, c'est à toi maintenant ya kolakisaka te nayiba te, eloko yango ezalaka boye. Daye mbongo yango oyo bango baosala idée, mbongo yango eyaka te, tala boye nde togéraki. Oui, bon, tozongi na likambo Matata. Le service ya IGF, en tout cas ngai naopesa bango kaka coup de chapeau. Elamusi bamakambo ebele. Ezotya mpe crainte na bato oyo bakoti bazogérer sikoyo. Pour que hein, exagération ya dépense wana oyo bando kosala, Babu, omona, esalama mama, lisusu non, te. Esalama mpenza su te, parce que babi ke IGF azali, non, normalement etina mboka- baentreprise publique d'ailleurs. Si, si, mosala na yango wana, akitaka partout. Donc en tout cas, vraiment coup de chapeau na l'inspecteur na yango. Vraiment, ye moto ayopesa mpenza mpifo mpenza, donc aningisi vraiment. Alors, mpona okomona problème ya le sénateur Matata Ponyo, ngai nasepelaka ntango azongaka, alobi naye koaffronter justice na ngai. En tout cas, je m'étais dit, type oyo aza na belema oyebisa biso. Oyebisa bato vraiment. En fait, moi, je m'y attendais na namoni mpe ana procès. Ntango namoni makambo oyo ti na bia, eza eloko ebatami. Mais c'était la démocratie, basénateur bavote et puis ke ni ya mabe eza na kati wana, ezali démocratie. Oui, démocratie, mais tokobombaka bamiyibi te. Yango moni, vraiment, il faut baétude moko ya fond ya constitution na biso ya mboka, hein? Et puis immunité, bango bazosala allusion ko baimmunité. Immunité wana eza kaka fonctionnel. Donc eyingi koloba ke sénateur, ntango azwa kotuna mwa bamakambo moko boye, aza couvert na immunité. Aye pa gestionnaire, aye pa gouverneur, hein, ozomona. Mais eza te ke oyibaki na gestion moko passé, olobi non, na immunité, non. Mais sauf que soki baloi na biso ya mboka évolue, hein, que maintenant tozwi makanisi moko ya kosala loi que tout gestionnaire passé, quelle que soit fonction oyo akomi na yango, soki justice eza na posa ya mituna ya kotuna ye, il faut akende librement, eza mabe te. Sans kopasser Tout par gestionnaire. Lever ya baimmunité. Oui, okomona bato bando kobanga kozala bagestionnaire, mais vo akende kaka député, non, ah, non. Et puis ntango omonaka no loi wana ezali, moto azobanga même koyiba vraiment, parce que ayebi ke bazozelela ye à tout moment. Soki alongwe fonction, bakobenga ye. Nakoyoka bato koloba, nakoyoka mpe yo koloba. Lelo tokoloba ke Sénat eza contre vision chef de l'État, parce que chef de l'État azopromettre beaucoup plus état de droit. Bon, pas contre vision ya chef de l'État, mais Sénat wana eza mingi bato oyo bagere na système ya kala. Mais chambre de sage eza na beaucoup plus ya bato baza na expérience na domaine ya gestion. Baza mpe na expérience ko na ya koyiba, baza mpe na Là, c'est yo wana, yo nde olobi wana, yo nde Non, mais olobi. Baza mpe na baexpérience ndeti, bon, excusez-moi, mosusu akotala ngai na etando, atindeli nga convocation parquet, ye tuni, tokotanga sénateur moko aza PCA, aza PCA na entreprise kaka moko awa, abeli mbongo ebimi na Sénat, aye susu na document mpo babimisele mbongo na kiPCA. Est-ce que ozo comprendre? Et DG asengi original ya dossier. Or original ya dossier esi ebimisa mbongo na Sénat, etikala mpe kuna mpona na circuit te na bapreuve. Lelo oyo, ebele ya bapoliticien bazoloba déjà que il faut kosupprimer bainstitution mosusu ezali selon bango budgétivore mpe ntina te. Wana maloba elobamaki epai ya Steve Bikai. Oui. Oza d'avis na ye? Oui, en tout cas ndeti Sénat, ekoki kolongwa nango, hein. En tout cas, soki elongwe, mais alternative mosusu epesama ke mbongo wana mpenza oyo ezalaki kokende kuna na enveloppe wana par mois, il fait esala projet moko boye songolo. Et puis na ndenge ya koplanifie, bayebi ke autant de mois, autant d'années, projet wana ekosila par rapport à chiffre oyo totie. Ndeti Sénat, bon, moi, je trouve pas mauvais. Tokokoma mpe kaka na chambre moko, mabe eza? Awa otondisa parlement na bato nyonso. Non. Wana. Tozikisi kaka 500 et puis bodécourage mpe bato ya parlement wana. Il faut bato bayebi bazala na parlement, mama. Il faut bato bayebi Bazala na parlement, boko décourager parlement. Neti baprofesseur par exemple, professeur aza na salaire na ye, soki bomatiseli ata 5000 $, botie parlement, en fait Assemblée nationale, salaire moko ya 1500 $, mais bato nyonso baza na bavision koyiba, bakoya kuna te. Azomona kaka nakende nabebisa mbongo na campagne mpona kezala député na 1500. Akoya te. Yo oza pour bato baza na mposa bakitisa baémolument ya train de vie ya l'État. Exactement, mais enge ezala action moko ya Fatshi ntango akotaki, mais sauf que arataki yango, mais akoki mpe kose rattraper. On espère que peut-être na suka. Akoki mpe kose rattraper, mais soki ase rattraper, ezala lokola ondire ye esi atondisi poche, akomi na suka. Ndeko Jean-Marc Kabund mpe alobelaki yango que faut baréduire train de vie ya l'État. Oui, yango nalobi ti soki batia yango ndeti na une année ya fin mandat, omoi teke deya bango deya 4 ans batondisi poche, et puis une année baobi te train de vie diminuer. Il n'est pas trop tard pour mieux faire. Édition lelo ekomi na suka. En tout cas, Monsieur Morgan, tozalaki na esengo kozala na yo na plateau na biso. Liloba suka en 30 secondes. Liloba suka, nakopesa merci mingi na yo moko et puis mpona parti na ngai, le parti Lumumbi signifié, bokasi toujours na le permanent, le camarade Godefroid Mayobo, na ndenge azosala pour que amema biso na congrès. Et je sais que tokolonga le palu ka nde tobaka mwinda Congo, parce que biso nde vraiment toza na vrai plan ya émergence et puis développement ya peuple congolais. Et voilà, e kindoki ya politike ya mokolo ya lelo ekomi na suka. Nazalaki na esengo makasi ya koyebaki ozalaki ebele liboso baposte téléviseur na bino mpona kolanda kindoki politique, émission na yo, émission na ye kuna, émission na biso bonso. Basuggestion mpe baquestion na bino d'actualité, botinda na numéro eza affiché juste na pa bas ya écran na biso, soit bokomela biso na page na biso News Congo Mpila, oyo nga moko na géraka. Bobosana te kokomela biso, mais kos'abonner mpe na KNB News, chaîne d'actualité en lingala. A tosalaka nyonso na lingala, nyonso mpona kosunga ke toyokana kitoko mpe toyeba nini mboka na biso ezali nango posa. Ngai na bino tokutani mikolo ezali koya na souci moko ya koservir bino ndenge tosalaka toujours, d'une manière très très professionnelle. Bon week-end, kasi nabosana koyesa bino te, kimia na mabota na bino.